Nous avons occasion de biso lelo tukutani na mama Nicole Massa et longona yende tukosola l'émission où vraiment na pesi bino mbote partout bozolanda biso Berthe Djonga moto na Zambé journaliste Samboka oyo nazane sengo ya ko présenter bino deux uniques Chanel ils allaient mission na bino oyo bosepelaka na yango mingi bolandaka yango ba artiste ya ndenge na ndenge bayaka awa pona kopeta masolo pona kopesa ba programme na bango mais lelo tozo yamba artiste nde na ototanga kombo na ye ya Engundele National Mupepe ya Sika. Engundele National ezali orchestre ya Bambunza. Orchestre wana esalama utakala melelo bilingi wana bazo continuer kaka na kulamusa yango siku na version ya Sika Mupepe ya Sika oyo yena makambo ya bien oyo yeko fungula ko misango libanda eloko ezali na kati ya kobombama ebimi libanda ekomi na ba télévision siku muto oyo aza na chapeau na yango muto oyo azali présidente muto oyo azali ko kamba yango ezali mama Nicole Massa mbote mama Nicole mbote papa journaliste bato bazolanda yo nyonso na uti koloba mpona Engundele National soki na lobi mabe soki na lobi malamu yo moko loba yango sikoyo malamu. Merci papa journaliste na ye awa pona ko pesa ce message pona Engundele National Mupepe ya Sika oyo bato bayiba ngo depuis 1971 ti lelo so continuer ko fonctionner à cause na biso tozoloba ko sala ngo po ezalaka kaka depuis 1971 ti lelo Engundele National ezo continuer baoyo babandaki yango bazo kufa baoyo bazo botama bazo continuer kaka na groupe wana Engundele National Mupepe ya Sika. Siko Engundele National Mupepe ya Sika ebanda wapi na mboka nini po yo fo yeba oza censé koyeba histoire na yango oza censé ko retenir ndenge nini zalaka pe ndenge ni po yo mutu za lelo héritage ya makambo wana yo simbi yango. Oui, Engundele National ebandaki na balabala loja na Kasavubu epai ya papa Nombai nde isika Engundele National ebandaka wana. Sigo lelo Engundele National depuis 1971 ti lelo Engundele National muto ya kambaki yango muta liboso nani wazaka pena président ya liboso ya kokamba Engundele National muto ya baya kokamba Engundele National liboso zalaki Mozambique yende kazaki fondateur ou bien ndeni azalaki fondateur azalaki président fondateur azalaki Ndumba Konga bazaki ebele ba Ndumba Konga Mimbole Mimbai Ebiko bazaki ebele ba Magila bazaki ebele makasi mais muto ani ko kambango ayeba yaki makasi pona nini caché Engundele National ezalaki Mozambique. Voilà mama Nicole lelo tozo sola pona o etali Engundele National na olinga to solo to zonga moi histoire moko me to lobela nanu lelo Engundele National ezo préparer sortie officielle ya nini izali nini bozo bongisa nini lelo Engundele National ezo préparer sortie ya single banda Engundele National efungama na 1971 nanu basalela Engundele clip te nanu basalela ngo clip te nanu basalela yango clip te nanu banda musique ya Bambuza banda nanu basalela musique ya Bambuza clip te mbala liboso Engundele National nde yango asali single wana nini moko wana poni sala na clip nango mbala moko single avec clip yango nde tozosalela yango sortie donc et ça vraiment moi vraiment zo kamusa bato bazo bona yango vraiment étrange nde yango tolinga to présenter yango na sortie officielle wana omoni jour wana ya sortie officielle chobi nzonga préparer téléphone wana po yango osala pe musala jour wana ata ba photo ata ba caméra pe izala na ngo wana po ate sone ndenge nini oyebino okata ngo pe oyebino okanga ba photo sikoyo alors le jour à sortie officielle ekozala ndenge nini obonisi yango ndenge nini
journée wana na oyeba te nazomona eleki na bafeti nyonso tu na bafeti abona ni leki po donc eza eloko moko esalama te ezosalama mokolo yango oyo esalama te banda biso tobotami tokuta yango te tokoli mpe boye tokoka bangi tokuta tobona yango mpe te tobona yango kaka babinaka bamatanga na bafeti babinaka danse na ye mais bamona yango ya live boye bambuza babinaka boye yango nde bamona yango sikoyo na clip na biso tosali ya mopepe ya sika sikoyo bamona yango ya live boye c'est-à-dire que bozobeta concert ndenge wera abetaka concert bozobeta concert ndenge jibe mpia na abetaka concert bozobeta concert ndenge mama chala mwana abetaka concert bozobeta concert ndenge liabel ndenge mama marie pala abetaka concert ndenge lor mbunga abetaka concert boye tozobeta concert a live tozofutisa mutu mbongo ya concert te eza a live mutu nyonso azobengisa bato nyonso tu oyo balingaka engunde ye national le jour wana le 4 baya komona événement yango na miso na bango moko ndenge engunde ye national akosepelisa monde entier oyebi ntango nazosusa oloba kombo awa ondire na masakraki kombo na yo moke yo moko okobandela yango bien kombo na ngai ezali mama Nicole Maso Moseka Mbula esuki wana mama Nicole Maso Makambo Moseka Mbula vraiment donc so olobi mbula ekatani ebeti so olobi ekatani soki nalobi mbula ebeti po mbula abangaka mokonzi te abangaka mpe ebembe te ke bayoka ekunda ebembe apesa yango yokumu soki alobi akweya kokweya kaka ngai naza mbula Moseka Mbula epuis naza lisusu Maso Makambo donc nyonso ya mokili ezanga mama Nicole Maso Makambo donc nyonso ya mokili eza makambo seke ezanga naza lisusu mbula ka ngai donc soko olobi ekati voilà mama Nicole totalaka bato oyo baza liboso na biso kuna bafandi na basalon bafandi na baterrasse bafandi bisika ndenge na ndenge bamosusu na bavip na bapalais na bachambre partout bazolanda biso lelo sikoyo na ndenge biso congolais tolingi musique sikoyo engundele national mopepe ya sika ezolinga kosala sortie officielle pour la première fois babimisa single lokola olobi bobeta concert lokola bachala mwana lokola bambili abel lokola marie pala loko eza nini bokofutisa mbongo te ndenge olobi bato baya ndenge nini oui tokofutisa mbongo te ezaka occasion ya mutu nyonso tu oyo iko facilité po aya kosomba CD ya engundele mopepe sika na prix ya bana Congo en tout cas na lingi mutu nyonso za na CD wana tango azomona ngo po pesa pe biso courage ya kokota tout studio po na kosala album mosusu de yango toza to facilité batu baya eza live bat baya okota basomba billet na soma nde CD asombi CD ya mopepe sika baza otala ngo po epesa bango pe qualité ba yeba pe koyekola mabina ya bambuza nde babinaka oza la mbuza te tous les Congolais en tout cas na bengi po na kosomba CD ya engundele national mopepe ya sika webile lelo makambo ya mabina nde tobina na Congo ezoki pe so ekolo te mutwash ekenda Katanga ekenda Bandundu ekenda na bambunza soko tali minya batetela badanse na bango ekenda Équateur ekenda Mbunza ekenda Bandundu partout donc lelo so tali badanse ya bato Bandundu ekenda partout dans le monde po baartiste nyonso oyo bakele oyo babima lelo babimisa badanse wana babimisa yango polele donc bato nyonso bakomi koimite oke Côte d'Ivoire okuti nyutu ashe ezobinama na ndenge ya moke te oke soki wapi okuti ndombolo ezobinama ndenge ya moke te alors lelo sikoyo mwana mwasi oyo Moseka Mbula alobi il faut atombola lokumu ya bambunza abimisa yango polele bato babandaki koyoka yango sango babandaki komona kaka na matanga sikoyo bomona yango na batelevizion ata oyo bandaki koyoka kaka badansa bambunza babinaka boye momoni yango sikoyo mama Nicole atomboli yango likolo abimisi yango boye mama Nicole commentaire nanu danse wana
danse wana de binami wana ebinami na 3 sortes ya danse ya liboso eza danse sodo. Danse nini? Sodo. Oh, danse sodo. Il a dit nini sodo. Non, tu vas sortir ma danse. Vous avez nule sodo. Danse sodo. Oh, zo mona tozo kitana se, tozo baka maboko na makolo wana, eza danse sodo. Deuxième ndenge ya bambunza ndo babenga yango akomba. Oui, na ndenge bambuza. Deuxième danse eza danse sodo wana eza tango bozo kitawana eza na signification tege ono babinela yango mokonzi babinela yango nini bo danse sodo. Bon, danse sodo wana eza danse moko ebina marvement bongo et pas bakonzi est-ce que bakumu bavandi ceux qui basi baseka bazokende devant bakumu est-ce que bakumu bavandi pona kopesa bango lokumu kobina ngo na brutalité ya kotelema faut kobina ngo na limenia na ndenge ya sezo kitana ngo na se pona kopesa lokumu na bakonzi wana yango wana mbe kombo danse wana danse sodo ya mbunza sodo sodo wana la terme ya bambunza ou bien c'est terme moko abenga mazabongo ya bambuza penza bambuza ayebi na bambuza pire ayebi danse sodo. Voilà, mbuza solo foyer ba danse sodo neti biso nde to botokote école to comprendre que biso to na minute ba mbunza ya solo ngaso to megina expliquer danse sodo na ko expliquer yango so no ozwango pe danse sodo. Alors deuxième danse eza danse angbede. Angbede wane ubuka lino Angbede explique biso na angbede danse angbede yango moto zo bina likolo bazo beta maboko ba yena ngo babuki yango wana ndeza danse angbede wana za babina ngo ni tango esengo tango nini yango ndeza danse moko o echauffa kabatu donc ceux qui besoin beta concert bokei na rythme o ya rumba tant bo longo na rythme na rumba surtout bokoti na rythme o wana ya ngode wana ya show au moins na mutu nyoso tata ayebi ko bina kimbuza te en tout cas il faut téléma. Donc si tu sentir bien danse ngwe déjà semaine ya makasi donc ceux qui au té andede ata mutu o ayebi yangote ata lala kifala mukapo emingi saka makila nzoto danse ngwede. Danse ngwede bambuza mystique maza mystique déjà kombo ya qualité na danse na ndenge ezalaki so makombo siko la situation na za mamo clé moyen ya ko traduire la ngota na lingalizate ngwe direct ni angoleza ka danse ezaka danse ezaka lobi ndombolo oui ezaka ba selo ba rythme ya ba danse ndenge yona ke eza rumba eza chacho bongo ndenge pe yango ezali bakabola banzembo za na ndenge nini ya koyembela ngo pe ya kobinela yango. Danse ngwede to utozala to na sodo to ya ngwede siko to koti siko na troisième après angodo angwede sodo. Donc est-ce que la troisième danse est en troisième danse pe eza abalo. Abalo expliquez biso na abalo ezala ndenge. Abalo pe eza ndenge moko na sodo mais eza na différence ya kobina ngo eza na différence po abalo babina ngo mapeka ndenge maboko esa la mouvement na mutu na makolo ekende nyoso tu rythme moko donc ce qui maboko na kebo mutu peke côté wana makolo peke côté wana so maboko na kebo donc elanda mouvement o maboko esala c'est ça qui est danse abalo na mutu na yo ndenge zo mingi yango. Donc tu sentir que danse abalo pe bina magana partout mais abalo pe bina magana partout mais eloko chauffa kama kasi penda yebani mingi eza angwede oui donc angwede eza générique sodo eza ya bakonzi abalo ya bakonzi abalo pesa ya bakonzi sodo pesa ya bakonzi comme ko binela bakonzi abalo comme ko binela bakonzi sodo nyoso zaka ka système okitana se ya limemia
nani ya mbede sikoyo aza danse ya show donc il y a dans matanga ye azaka na soni te ye minga za wana makamba soni ezalaka te ata kuti muto ata mokonzi aza wana otelemo timo pumbuki oke bukeli uzengi nango kei kote kuno bukeli ye ka bongo yango ezalaka na soni te ya mbede wana obi to découvrir pendant donc on se dit que science na musique donc sodo angwede abalo okay parce qu'on a trois sortes wana ya ba danse wana est-ce que ya ba danse oyo ebinama depuis kalo bien zobi na ba série non e bima banda lokoko na biso kaka yango wana babinaka trois sortes ya danse wana danse angwede sodo abalo yango nde ebinamaka soki bambuza nyonso babinaka yango tous les mbuza ayebi yango babinaka yango ayebi yango banda lokoko na biso badanse oyo ebinamaka yango wana vraiment mama Nicole azokotisa biso kuru awa ya bambunza sikoyo abalo na ndenge biso totalelaka makambo na kini soki lelo vena donc olingo opesa badanse wana baplace ya kobinela okoloba okobina abalo wapi angwede wapi liboso ya Tshisekedi okobina nini liboso ya oke matanga moko boye okobina nini liboso ya nini okosala nini we badanse wana nyonso tu ebinamaka na barole nyonso tu esika nyonso manifestation ezali ya kobinama ekobinama nango neti balo yango nde tobandaka nango liboso tobenga yango rythme chana tobandaka nango na likolo tozokita nango na se bati nango kiti nango yango toyeta yango abalo sebeli nango nde yango tobindaka yango sodo donc bandi na abalo oki osukisi nango na sodo angwede abandaka kaka na angwede na ye tininga oki kosukisa soki angwede na angwede donc mati na ye okiti na ye oza wana na angwede soki mpe omoni ke ya makolo nange elembi na mipimbwa na elembisa mwa ndambo na sodo omemi ye sikoyo na rythme angwede me omemi yango na sodo mpo ekisala bien opemisa mwa makolo mama Nicole moseka mbula soka alobi mbula ekati soka alobi ebeta ebeti abanga ne mokonzi te yo siko imaka mpe mbula te soki mbula ezobeta jamais nakima mbula nabatama mbula nakopasola na katikati ya mbula nazoleka soki nabatami mbula ifo nabela donc ata mbula ya bakake ebandi kobeta nga nazoleka na kati ya mbula na tinenge na okende komi esika na destination te toloba solo wana mna mambo solo solo bya ndenge muziki ka papa la ngai oyo nazoyebisa bino eza vrai otie tembe omoni yango otiete mbe tuna kaka bambula ebele koyoka sango bambula nde ezala mbula abangaka mokonzi te nga naza moseka mbula nabangaka mbula te mpo nga moko naza mbula olinga te okopola olingi te okopola na mbula sera mbula bato bakomaka komibangisa aotambola baimperméable aotambola baparasole nga natambolaka nini aotambola na elanga nde mpe naotambola na mbula mpo nabangaka mbula te moseka mbula donc singelo oyo tite nango lobai nini titre ya single eza menze oyo sikoyo eza lokola mbula olinga te okobina yango koto okende no nakimi yango na ndenge ya mbula na mbula okuta badanse oyo ebinama na mbula ezali nakimi yango na moyo eleki makasi okuta bina ndenge bakitelaka na moyo ya kobanga moyo ezali bongo yaki wana eza batuze kategori nyonso oyo olinga okuta yango na menze ezali menze sikoyo na miniti oyo sortie officielle eza les 4 les 4 wana ekozala wapi les 4 wana ekozala na boulevard Lumumba juste sika Lumumba azali statue Lumumba sika ezali apesi sika tie luboko na apesi bana kingasani mbote oui na 18e rue industrielle na boulevard eza wana kaka na bisika Lumumba tie liboko boye na face na ye bokuta engunde national ekobeta wana a live na balabala na Prince boulevard na zato toke msana na kati ya salle te bakimaki na salle to limi na baleki nzera bamona musala engundele mopepe ya sika poto boye molunge na mboka tozoluka bopepe nde ya to limi molunge te
mamoyo mama Nicole aza mystique bolingi molunge te mopepe ya sikandeya toza na posa mopepe to respirer bien tala ka so molunge ba ko motana ba bitoko banda ba maputa ba bibi na balabala ba so mopepe c'est que mopepe ndo leki na molunge pour se retali bien na molunge be ba to wa roza chef ventilateur mais ce qui le mopepe zali ni molunge zali ba ko bima la balabala ba so mopepe ba tanda ma yini lancer ba ola la ti ba 3 heures ba po ba oluka kaka mopepe wana ezo bango alors biso to sa mopepe ya mbula avant mbula bete tinda ka mopepe wana nde yango eza biso ngunde national mopepe ya sika. Donc mopepe ya sika mopepe wana eza ata mbula eza makasi mopepe yak ata na moya makasi omona pe mopepe moko ye doze moya malili omona we malili mopepe ye et doze malili. Alors maman Nicole moseka mbula mopepe ya sika référence nini oyo eza wana pour soki nkaza est-ce qu'ils ont référence ata ya bar ata ya banini oyo bato bakoyeba ke non solo akomi esika songolo seki place wana? Oui, référence ezali espace ngindu eza a face ya espace ngindu aza na ngambo ya matete biso tozali na ngambo ya limité industriel 18e mairie na face ya ngindu okomona ba carrosserie eza wana après la carrosserie wana espace yango ezali bakayawe eza wana et pas bakayawe eza wana na boulevard nde esika événement ekosalama. So événement wana rappelé batunani rappelé ba congolais rappelé ba kinois ba brazzavillois partout bazolanda eza bato mosusu atali ngundele national ndenge atali yango ana posa intégrer na groupe. Est-ce que porte ezaka ya kofungwama mpona bato? Oui, porte eza ouvert mpona mutu nyonso tu alingi koya kosandere na ngundele national eza vraiment ouvert. Donc toponi mutu te o na la école bote o yebaki te soko ye ngunde national to komande ebele po to kolisa musala école suko leka ndenge oyo eza sikoyo. Siko bato wana oyo bakoyepo to monaki dernièrement l'émission mo tout ça la fois passée et ana bande ko mususu oyo bozalaka oyo bazali na bango kutu no nga na za mbunza onga nini mais ndeke mais se retrouver déjà na ngundele national place ou bien na danger a se retrouver na bapa na makamunyoso. Oui ngamo kone nazali awa naza maîtresse na la saka batu ba pas de danse ngai moko ne naza awa naza maîtresse nazo former ba guitariste ngamoko ba drummer ngamoko na munoko o ba batteur ngamoko na peso rythme munoko o nyoza la nini o bundali banda o sala nyonso wana ngamoko na yibi ko prendre ngo batu po mutu a adapter a jouer rôle o ya lingi ko sala ngo. Alors on a dit que tout le monde porte ça ouvert o azana posa ko ya ni ngundeli national aza libre ya ko ya na ngundeli national pe na zozela bango maboko polele pour tout travailler na bango elongo. Comment na image au vis-à-vis ndengezoleka en tout cas plaisir eleka kama makasi na motema na ngai et puis ngamo côté tout le monde soka yoki yango to amoni yango ezo ko apprécier tout le monde yango nazo senga ke batu o nanu ba moni yango te to ba yebi yango esiki ezali te ba ya jour wana ya les 4 po ba mona ngundele national mopepe asika a live ba mona yango na miss ndenge eza ko beta nini na concert et puis ba CD eza ko teka mana primo ko raison na ba Congo yango nazo benga mutu nyonso tu aya ko soutenir ngundele national ata na miss ya pamba ata na komona biso visibilité wana et ça la biso bien makasi et ça la biso bien makasi. Voilà siko lelo nazomona ke ezana bato bazo soutenir bino wala ba président eza bato mususu pe akozala amona ke ngundele ka musika message ni moko lancer bango to comme na suka te to lo banam pour na bato ba soutenir ka biso à part président to banam na président. Oui, président Azali Yemoko azo soutenir groupe Foko Ngundele national mon PPASika. Azala non adversaire depuis Azwaki Ngundele national depuis 2013. Si le président azo sa ko bunda Yemoko pona ko soutenir groupe Foko Ngundele national mon PPASika. Siko
le président veut soutenir. Le président pas en a besoin de intégrer, basunga. Oui. Avant a besoin ya batu mususu basunga po liboko moko sukola kelongité. Banda ya banda ki ti a commission on a niveau ya clip wana mutu moko te o ya tie maboko. Alors andaki ki akoma na niveau wana bongo ba o ba moni ke ba buko ya ko tie maboko ba mbuza baze dele. Ba konzi na biso koma ya ba mbuza baze dele. Nazo bele la bino penza boya ko sunga biso groupe fuko ke munde national. Toso makabeto lu akabe streamer batu soni groupe munene okola munde national to lu akabe streamer moi to sala musala malamu ezo zalate. Alors boya pela ko soutenir biso makasi na on to senge pa na bino bande ko na biso ya bambuza ba konza bambuza nyoso bazali abayokanga mwana na bino leki na bino ndeko na bino ya mwasi Nicole Massa Mosekambula nazo boya ka pena bino na limenia nyoso tu boya ko soutenir groupe Foko OK engundele national mon pepe ya sika. Oyebi tango tozelo ba président ela ndeko moka komelinga textual liberté jonga moto na Nzambe. Président bozoloba ya nini ya lina foot. Président de la République, président ya Assemblée nationale, to président ya nini. Président Otto de la Lele azali président ya engundele national mon pepe ya sika kombo na ye Messi Jean Bedel Litangi Madika Monga Molengo yende tozolobela siko oyo yende aza président ya engundele national mon pepe ya sika. Voilà. Boyoki biendenge maman Nicole à lobby réponse na yo mutokomi au sali texto wana. Alors lelo to komi sikoyo na étape mususu ya ba tournage ya ba clip. Tozomona ba clip oyo eza vraiment tokoloba eza naturel. Eza na ba complication te na ba tournage et nyoko la rabino te. Pour le président Jean Bedel se donne que Babylon a réalisé. Oui, moi ma difficulté c'est la ba clip net ko kenisa la on te kenda ça na ba village wana. Et ça la difficulté pour ce communauté na village wana il faut foot ba droit. Il y a ba fumo ba kolo mabele. Ntango pa lingana no mona pa boyi. Oui, a boyi ko bondela ko sopona no mabasanga na ste ba cérémonie belé pour permettre bino alors que besoin de tribu mususu. Boza tribu na bango te OK ko ça arriver na tribu wana pe bokota bandi mabino ezala vraiment likambo ya mukete. Ezala vraiment bo bandi ko suana ti suka bokoyoka na kaka bo futi ba droit na bango ba osenga nde ba permettre bino po bosa musala mabino. Voilà pour le tournage, la difficulté là, les bossons nous est compliqué na mambo, où est allé tournage. Oui, que lelo na Congo, tinde tout ça la émission, c'est pour dire aux autres que ce romoni nous a aille tourner et pas ya école musus ni maye, hein, ni maye. Ce romoni nani aille tourner so wapi. Ndimaye kokanga motema te ko soigner sa te. Oui, biso se bana Congo. To sala ngopeka kana Congo to kepe na pays étranger te. Alors bati kra biso pena libre to travailler kapo ezaka lokuma mboka na biso ba africain. Oui oui. Ah oui. Oh alors yebeka chef wana ya bana ko boya ayoka pe jour nzembe zo betata na radio na télévision wana na bando ningisa mutu. Si toi omona pe ba bibliothèque na bango ya ba mfumu ba nini esala yepe bien po bilati la bafumu neti exemple ba clip to mona ki wana fumu alati ezata maka partout na ba tribunals. Oui. To sala ki bongo pona ko pesa vraiment ba konzi ya mboka na biso lokumu ko pesa ba fumu nyo surtout lokumu ke ba groupe Foko ke pe e soutenaka mingi ba fumu ba chef coutumier quoi ya moto joa ki rôle wana ya ko pesa ba chef coutumier nyo surtout ya RDC lokumu. Sikoyo tozomona ba place net clip wana tant total yango ezana bisika mususu oyo bana basi ba kimi na mai mutu moko azolanda bango message nini oyo juste bolingo pesa message ya place wana ezali ke bana basi baseka na biso bambuza bakani malemba na bango bakei nango na mai bake kosuka malemba egili mabimeli bango na mai tango egili mabimeli bango na mai nde pesi bango émotion ko kimo bango bazo kima bake le pesa rapport epai ya fumu nde egilima a raté bango na ko kanga bango nenga kanga bango wana.
engilima elakisi nini mama Nicole Maso moseka mbula mopepe ya sika egilima azali esprit egilima aza esprit dans elima quoi abimaka na mai abimaka na zamba bato bako epe na zamba boye bakutani pe egilima ya mona na katemona mbala moko bimeli bino na forme nyoso oya lingi ko bimila akobima ndengwana ndenga bimilaka bana basi wana na mai comme pe akoko bima na zamba soko tali bien na clip wana komona egilima bimi na mai tant bana basana ba okima ba kene pa fumu egilima kia bimeli su fumu chance akutani na garde moko ya fumu azalaki wana guerrier nde guerrier wana abandi ko bunda na egilima wana ti akimisaki egilima wana donc wana nyoso pona kotalisa ke ezala egilima ezala elima ezala nini mfumu akotikala mfumu bagarde ya mfumu bakotikala pe bagarde ya mfumu yo mo expliquer biso yango po ezalaki bongo tangu baseka bakini yaki opesa rapport pa fumu alongoli bagarde na ye mosusu atindi bango bakende korécupere bamalemba bamatanga wana basi bakenda kosalela malemba na mai tangu 3 garde wana bakei kozwa bikolo ya malemba nde egilima abimeli sikoyo fumu ye moko sans oublier ke fumu atikalaki ye moko te akanzaki ke fumu atikalaki ye moko aye sikoyo kobimela fumu aye kokuta sikoyo garde moko guerrier azalaki wana nde abomanaki na ye sikoyo egilima esprit wana ndenge akimisaki ye lisusu egilima c'est ça que le coup monio c'est pas na ba continuer biso voilà vous sentir que makambo to solo la awa sur la vraie mbunza moko vous mona que moi so azo défendre le coup ya bambunza yeyo na minute oyo ndenge makambo ebimi libanda ndenge bino bozolanda biso esika nyonso zwami yebake les 4 oyo na bongana loba yimoko aloba les 4 oyo ekozala les 4 oyo événement wana na wewe ninga ya wewe yango te yango tozoyembela ngo useko ja ndele ima o atemo kimoko julwa ima eka oka isendundule na matenga ekoja ngundele ima o matemo kimoko julwa ima eka oka isendundule na matenga mama Nicole ndo lubwana ngai netinga ekota imimbo elembini nyo otoranzande ekoti mena no elimi mais ate ekoti elimi mais mingi si mandamo en tout cas ça va kitoko makasi mais siko yo kango siko olobi nini na lobi mukolo kokome ngundele mukolo ngundele ko ya place wana les 4 wana donc mokili jour wana ekozala bouger c'est que limete jour wana eza tombé limete jour wana limete matete lemba dans aux environs wana eza tombé et ils ont vraiment bougé pour ils ont vraiment moui c'est-à-dire émotion bato wa mona ke groupe foko ke ngundele national lelo zo beta live ba mona ngo zo beta ba matanga na ba fête loma bongo beti bongo même ko wana zo beta donc na cadre ya kolela te mais na cadre ya esengo ozo sepelisa monde entier na bengi mutu nyonso to aza posa pe a publier ça aya komona biso ndenge to sa musala oyo ko sepelisa tout le peuple congolais ndenge mama Nicole Mas musika mbula ngai na njolinga na bakisela kai kaka mopepe ya sika likolo wana mopepe ya sika po bien que ça kombo ya groupe mais wana bena fela tayo po yenu na mopepe wana sans mopepe mbula ebeta bien te il faut mopepe le canal du bosso sima mbula kita donc ce qui mbula va beta il faut tinda na mopepe wana sika muto sa ba mopepe eza mbula ezo ya à travers ya mopepe alors mopepe yango wana nde eza engundele national mopepe ya sika yango wana pourtant on a lobby que maman Nicole Mas mopepe ya sika eza ke aza mosika mbula mopepe eza na biloko ya anosaka mbula tantôt elekaka après mbula donc babiloko nyonso ya biloko na ye oyo mopepe ya sika eza kaka ye donc sikoyo maman Nicole bato ebele baza na posa ya koya komona bino a live jour wana mopepe ya sika ndenge nini ebetaka
musique ya ba groupe folklorique et betaka na ba instrument ya mboka trop et betaka na instrument ya mboka trop. Est-ce que bino jour wana bambunda ya mboka ezali bambunda ya nini ordinaire ezali yebisa biso nanu engundele national ebetaka ndenge nini? Engundele national ebetaka musique typique et puis mais to betela kango na bambunda na biso moko ya bokoko tolingaka bambunda ya typique tete ndele tete lingaka mako beta na bambunda na biso moko ya moto to chauffer ngo to boboli yango penda bien na moto elela penda tindi wango ndeni biso lingaka ma epesa son ya biso ya mboka pona ko lakisa lokumu ya Équateur Mambenga pilipili libendi. Équateur Mambenga pilipili libendi. Sikoyo ndenge lobike bosangisaka pour musique lelo il faut ezala harmoniser bango baza bambunza bayebike ata bazo beta na musique typique bazo sala ba instrument nyonso mais ya ordinaire ya original ya mboka pene ezanga te mbunda wana ezanga te ezalaka toujours. Alors pesa biso nanu air nini kubanda potindi tolo ba les quatre. Merci papa. Les 4 wana tout air eza 13h mabongisi nango déjà ebandi. À 13h tala kaka batie biso ko tosa mibeko ya mboka. Toko continuer ko beta ti ba 22h 23h te. Toto sa leta. Likolo nzambe na se leta il faut ko tosa mibeko. Alors y a tout milieu ko banda 13h jusqu'à 18h. 13h à 18h. Oui. 13h jusqu'à 18h. Bon, si quoi cérémonie ezali ndenge nini ekobanda nanu na présentation ya groupe pesa biso nanu ndenge nini bobongisi milulu yango? Oui, ekobanda kaka bongo ebandi na présentation ya groupe. Moi annonce mukepe ko viko zala à propos des singento de orchestre. Image mbe mukeba ko sala pona ko fungola su batu mémoire ke toye awa pona cause eloko boko songolo bamuso ba cause ape ne ba tani ba ngope mission te ba yoki pe ngate mais ba yoka ikake ndozo kende wapi toki ndeboy ba conseil moko ezakuna. Alors il faut que ba su ko yebisa ko expliquer bango vis-à-vis isiko ba cause la mot de circonstance. Oui, tina o bango ba komeni nesika wana eza tina boy ba expliquer yango bango simana ngonde ekoyeba ko banda ko beta concert ebandi à live pe CD ko tekama toujours les mêmes jours wana après ambiance wana CD ko continuer côté kamapeka kawana sur place wana CD sikoyo moi ba prix exact pour mususu ewa ko mambo ya komi wana o $150 par CD o $200 par CD aux ventes aux enchères. Il faut ba yeba ga mususu mutazo ya se préparer albino na za ata moi monta moko bu songolo soki ko za la nini loko les gens vous en a pris abana mboka soki ko za na seya à $20, vous en avez à $15, vous en avez à nini okoloba. Oui, CD vraiment na tiango na prix ya bana mboka na tie na facilité mutunyo sur toute tâche. Bon, eza eloko liboso ebimi en tout cas nazo senga mutunyo so sombango na tie yango kaka $10 ya pamba mbonga kwanga na mikate na coin. $10 mbonga mikate na coin e kokoka kutena kapela ke olela ngo ata tiji to kilo angule kokate na $10 mais na solde na ngango CD ndenge wana. Mais oyebi niveau bambunza Équateur Mambenga balela kitire na bango ekosomba ma est-ce que l'eau est belé? Oui, l'eau ezali ce qui est sili to pesa bango ba place o koki ko teka malisusu o akozana besoin nango akoki kozwa yango mais en attendant ba ye mukolo na kosomba ce qui to moni ki sili to koyeba ko pesa bango ba adresse o ba koki ko ya ko kutana nango po ba somba mususu. Rappelez besoin de combat danse Sodo Angbede Abalo tolandi Sodo tolanda Angwede tolanda Abado tolandi Sodo tolanda Angwede tolandi Abalo. Alors
tango maman Nicole azo prononcer babiloko eza bato mususu bazo commanda ba texto bazo benga balobi maman Nicole ayebeli makambo ndenge nini ye kwa zo loba botami na kisasa azo kosa biso te ka botami na kisasa to babiloko wana senga na ozala ke okende bina mwa ku zala ba kote kuna po ozana tonalité zo loba ya bangwede abalo. Merci. Kondo Pepe Kali alobaka terme moko boye. Alobi petit le fombo akomi mokolo pour avandi la bakolo. Exe ya mama Nicole Masio Musekambula kovanda na bakolo nde yango yekolakisa ke koyeba ba kombo ya ba rythme wana nyoso to ya ba danse wana nyoso tu exe ya kovanda na bakolo. Mais naza kinoise né à Kinshasa grandi à Kinshasa. Mboka nga moko nde naza boye na yebi yango te mais na yembaka kimbuza nazo bina kimbuza mama na nga moko abandaki kobina kimbuza papa na nga moko abandaki kobeta kimbuza orchestre zaki ya papa na nga na mama na ngai nde batikeli yango biso bana na bango bakufi bakei biso bana na bango totikali ka bakitani na bango nde tozoyeba ko continuer ko sala musala oyo ezaki ya ba parents na biso. Donc père na mère nde balobaka na kote wana siko toke na ndenge yake nini qui des pères et des mères na ya balo ya abuele na ya balo sodo voilà na ndenge ya baritimi wana na ndenge ya ndule wana na ndenge ya okesa bambunza wana donc des pères et des mères sikoyo bato mususu alandi biso mususu na suka oyo mususu aota à niveau ba prononciation na ngaso na kiensu na okokate olo bana bango nini nazolo bala bango mutu nyonso tu aza capable ya kokoka so botali bien na clip na bozo mona na bini si mona moka mukie ya 3 ans mais abini ngbede azo bina ngbede kitoko mwana na bébé wana aza na 3 ans mais abini ngbede na clip wana pourquoi pas yo mukolo koka eza kalika moko adapté répétition déjà mais mur pesa yango déjà science ya koyekola ko nyonso tu oyo lingi ko adapté yango à partir de répétition. Ndeka balobaka que la répétition est la mère de la science. Sikoyo to komi sikoyo na suka émission na biso. Message ozo pesa biso awa lelo eza pesa biso message ya les 4 ekozala ndenge nini les 4 ekobanda nini les 4 ekotekama ekosala nini. Les 4 wana ezaka ke événement sur événement. Donc ndé naza bo mikolo nyoso na olala te na raisonner ka les 4 ngo ndenge ezala. Les 4 wana ezaka ke événement bande bandaki na tongo ezaka ke événement. Événement sur événement ndé ko continuer ti s'occuper ka événement. Donc bande bandaki na événement et ko suka pe ka événement. Mutu moko te akozala desi les 4 wana. En tout cas to ko sa posa ya mutu nyoso akozala na posa la satisfait. Yango tozo benga mutu nyoso to ya les 4 wana c'est de côté kama na bon prix ne boki na lobi wana écoutez kama na bon prix alors mutu nyoso tu aza libre ya koya to tsheli mutu limite te na ba balinga ke ngundele na ba balinga ke ngundele te o to linga ka mama Nicole te ngana linga ka bino na linga ka nga mutu nyoso na za na limite na frontière te o ya kuna na linga ke te na linga ka mutu nyoso o ya linga ka ngate ngana linga ka yo na posa na yo o ya kotala engundele national o ya kosomba CD ya mama Nicole Maso Musekambula na posa na bino nyoso tu ndina za ikosenga merci pour na bino nyoso. Batexam mususu ezali kuya ebele ndeko moka komia lobi Berthe Djonga tuna mama Nicole ndenge ya zoloba na orchestre est-ce que ezana bato mususu oyo ba wuta pena mbunza bazana kati orchestre ou bien bakinois nde bozabu komisa ngo kikisasa. Merci papa Djonga. Na ngundele nationale toza na bambuza pur plus pur mbuza donc a wuti pena na kata mite ba jongo na village natal oyaye abina pe kuna ayebi pe ba kolongo akobina kuna ndenga kobaka lokonenga kolongo ndenga kobuke hoti ayebe longo a partir kuna pa kiti na ngo ayoki ke engundele national eza kisasa ngai fona s'adhérer na engundele national tango ayepe awa nde akoti lisusu akate engundele national ba lobaka pe kimbuza ya makasi. Ok
ezate kaka naza ngamo kwa naza kinoise nde batambo kwa zate ba villageois na ba villageoise bazali d'origine mbuza bazali. Donc yakubanga ezate. Alors bambote na yo na banani pour tukumidia na suka émission na biso. Oui, merci. Mbote na ngai ya liboso vraiment na zo tinde la président nanga mon président Jean Bedel Litandi Madika na libota na yemo bimba aba salam na ngai belé mingi na bolam oyo azo sala pa zo soutenir ngundeli national mon papa sika po ezalati lelo en tout cas na pesi ba gros bisous na libota na yemo bimba. Et puis natindeli mbote pa ya ba fan nyonso balingaka ngundeli national tout le monde entier pour ngundeli national qui est déjà partout mutu nyonso yebi ngundeli national na pesi bango ba mbote makasi ya lokumu penza ya limemia yango na pesi bango na lingaka bango makasi na pesi mbote pa ba musicien na ngai ba chanteur ba danseuse ba chanteur ba drummer ba soliste basiste tout le monde na saluer bango na lingi bango makasi lokola lelonga na leki na émission na yenga moko te na yena bango elongo yate ki lokola na yeba mo na yeki kanga moko na yena bango elongo donc na vandia na zana groupe mobimba ya ngundele national mon pepe ya sika elongo na zana bango awa yango na pesi bango ba gros bisous musala e continuer malamu le 4 wana to kamu isali susu mokili makasi. Voilà, merci beaucoup maman Nicole, merci beaucoup nandenge oye ku rendre biso visite, merci pour na batu nyonso bazui déjà information. Merci merci na Chobinzunga, merci na équipe mobimba, merci na batu nyonso oyo bazui occasion ko landa biso président Jean Bedel prise senga biso pito mona na yo ça va bien hein kutu nani Bartime kutu amonaka siko biso photo mona na yo na Chobi. Alors nasir que batu nyonso balandi biso tukutana na maman Nicole Mosekambula lisusu après concert wana aoya na émission awa tukobeta masolo ndenge nini masolo eleki est-ce que nyonso tukobeta ngo ekosala bien ndenge buyoki vraiment les quatre eza nango kutu place o notre place wana na bungaki na eza nango place ya kubunga te so côté mata hotel motuni ata ekeko Lumumba ekeko concert eza wapi au mona ka yimo ka hôtel à côté wana place azotala c'est que place wana concert ezobeta voilà kaka ninga telo boko wana kaka esika telo boko wana esika bika concert eza wana donc après ça déjà batu déjà avant concert ezala Lumumba déjà l'accès qui batu déjà que un jour concert moko obeta awa ya ngundele mo pepe ya sika alors à ça pese la yango déjà nzela oyo batu ba déjà référence eza Lumumba. Voilà donc concert ekozala wana yaka o savourer musique oyo ya bambunza to